Donne-moi un rêve dans ton cœur. Écris-le, garde-le comme un trésor. Quoi qu'on dise, protège la vision. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu. Très chers téléspectateurs, amis fidèles de Congo Web, bonsoir. Tous avons vraiment sengo ya ko eba te bose belé akolanda biso mokolo ya lelo, mais petoye pembe na bino en tout cas na kobisa bino ete cri du cœur eza na mawape ya kobisa bino ete tomongisi mwana moko oyo aza na kati ya orphelinat ya Maman Tchala. Basi balanda ngo basi ba visiter ngo eza na juste derrière il y a hôpital Biamba Marie Mutombo. Ouais, moi na biso Marianne, une jeune fille déjà ya kati orphelinat, attirer sa révérence. Marianne azongi pa konzinae yango lelo tolingaki tozonga lisusu na kati ya orphelinat oyo to beta bino pe lisolo mwa moke ya Marianne toyebisa bino olenge ni Marianne akomaki awa topesa bino lisusu courage ya kovisite bana na biso. Dans un moment comme celui-là, le silence semble être la seule attitude appropriée. En tant qu'homme, que pouvons-nous dire à un cœur brisé et endeuillé? Aujourd'hui, nous prenons la parole parce que nous avons une réelle espérance. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort est un intrus douloureux. Les cœurs brisés et endeuillés ont une raison de se réjouir et de garder espoir parce que Jésus est vivant. Tolingaka te kosunga soki likambo eye, mais tozala toujours na habitude ya kosala yango parce que c'est bien ya kosala bolamu et c'est bien en retour ya kozwaka merci. Donc Marianne n'est plus. Na côté naza na Maman Tchala, naza na papa, oyo bazali ba parents, oyo babokoli Marianne na kati ya orphelinat. Pe na côté naza na ba maman, baza na papa, oyo akobako se présenter pour na koyebisa bino, pour na kobeta bino lisolo moke ya Marianne, pe akoyebisa bino vraiment qu'est-ce que nous attendons de vous, nos partenaires. Donc je vous disais déjà que vraiment la famille est très choquée. Même maman Aza très choquée. J'ai fait donc vraiment choquée. Donc même moi qui vous parle ici, c'est pour vous dire que n'attendons pas la fin pour faire le bien. N'attendons pas toujours que Moutou a s'éteint pour faire le bien. Je dis merci à ceux qui sont venus un jour rendre visite à ces enfants et ont rencontré Marianne. Je dis merci à Baobazoua qui tombe au Solana Marianne et je vous dis seulement à vous qui avez promis et qui n'avez pas réalisé que nous devons faire un grand effort pour venir vers les enfants. Donc, Maman Tchala, bonjour. Donc, nos condoléances, donc toute l'équipe de Congo Web, toute l'équipe de Cri du Cœur pour présenter ma condoléance na biso. Le lotoye pas na bino ba circonstance moko vraiment très très spéciale, exceptionnelle aux amis de ya Marianne. Marianne azalaki mwana na bino. Marianne azalaki akolaki na maboko na bino. On dit vraiment oyebisa biso Marianne mpona yo azalaki vraiment na place na motema na yo azalaki nini. Maman Balance, merci ndenge opesi ya mituna bayebi ke la fois passée année passée oyaki awa mosolaki na Marianne
kutanaki na bana nyonso. Lelo naza surpris na ndenge komona Mariam akei atiki biso na baresponsabilité nyonso tosali na Mariam pendant 3 ans. Kotisi ye classe tozwaka basoin na ye na ndenge azalaki na baproblème ya maladi me malgré banda kotaki awa tosalaki effort na papa ke azala mpenza motu na kati na société me lelo nzambe azwi ye nazomona neti eloko moko ebungi kati ya na centre na biso puiske ye nde ene oyo napesaki ye motema aresponsabilizaki ye deja baresponsabilité ntango ozota classe asala yango azalaki deja cadre na kati ya baactivité topesaki deja baactivité mpo abandako akomi eloko aresponsable me lelo yeli ye risque azalaki na age azalaki na age ya 17 ans déjà donc alingi akota 18 ans azomona ndenge akoloba te nzambe ye moko moto ayebi nzambe ye moko moto apesaki mariamu na mokili ye moko mpe moto azwi ye naza ya mingi akoloba te nzambe apesangaka makasi ya kokambola oyo batikali. Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, Kolo Yesu, ozali mokonzi nanga. Dans un moment comme celui-là, le silence semble être la seule attitude appropriée. En tant qu'homme, que pouvons-nous dire à un cœur brisé et endeuillé? Aujourd'hui, nous prenons la parole parce que nous avons une réelle espérance. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort est un intrus douloureux. Les cœurs brisés et endeuillés ont une raison de se réjouir et de garder espoir parce que Jésus est vivant. Maman lobi pasi ya motema lobi ya suki na ye wana. Mais qu'est-ce que elle a dit que ça biso de pour Marianne et puis que les choses Marianne a komaki wa ni ba circonstances Marianne a komaki na PC équipe ya Congo Web merci mingi makasi tozali na pasi makasi pasi wana moyen toloba ezate Mariam okola bana nyonso bazali awa bazali bana na biso oyo biso tozwi siko kombana biso tuboti bango ezali pasi ndenge liwa ya Mariam esalami atiki biso d'une façon brutale ndenge tozoloba nzambe moto azopesa nzambe moto azozwa tozoremercier kaka papa nzambe po ye moko moto ayebi dele ya moto ezali ndenge nini na mokili me epai na biso epai na mama epai na biso nyonso ezosala biso pasi makasi. Mariam ayaki awa tosali na ye siko 3 ans mama azwaki mokano ya kozwa centre ya orphelinat e baye kopesa ye Mariam abana mosusu. Mariam babwaki ye na papa na ye abande kopete ye na ndako azokanga ye na basinga azotire ye makolo soki ozali moni Mariam aza na nani mikuwa mosusu badwa ezalaki te oyo papa na ye abande kokangela ye na butu na katikati ya ndako na fenetre akangili ye papa akei mwana atikali na kati ya ndako lelo mwana atikali na ndako mwana bazopesa ye pasi wana papa aye kushase mwana wana po papa azwaki mwasi mosusu yango Mariam ametruvaki na libanda ndenge toye kuzwa Mariam ya solo azalaki mwana ya drépanocytaire mwana azalaki na limi SS mais tosalaki effort po tosoigner Mariam topesaki Mariam ndenge mama alobi responsabilité moko ya makasi ye moto azalaki aîné ya famille na biso ye moto abanda kosala misala nyonso ake na classe
azungi aprendre bandeko na ye en charge, adiminue misala na tongo, ayebi kulamuka, kodiminue kupartage misala na bandeko na ye. Après soki apartage misala bakei na classe. Mariam azalaki mwana banda kuloba te, azalaki très calme, kuloba na ye mingi kaka soki ozopusa ye mpo aloba. Mosala na ye abanda kosala sans problème. Yango wana mpo na biso toperde mwana moko ya makasi pour avenir oyo tobandaki biso kosala mpo tosala effort ke bana wana bakende na liboso baye kozwa Mariam epesi biso mpasi makasi. Ya solo tozosala mama Tchala na ngai tozosala tokambi bana oyo na maboko ya biso pamba. Tozala na partenaire moko te, tozala na bana à peu près 15 enfants. Tozala na ba partenaire te biso moko bato tozokanga bana oyo depuis 3 ans na kolia na kolata na kokende na classe. Bana nyonso bazokende na classe na mai na basoin. Mpona nini? Ezali vision oyo mama Tchala azwaki, yango tozosala effort mpo ya tokende na vision wana jusque na suka. Mama na bandeko ya Congo Web eza pasi soki bapapa baparent ya mokili oyo ya Kinshasa bazobwaka bana, bamama bazobwaka bana, bazoloba bana baza kindoki, bazobwa bana peut-être ozwi mwasi na yo mosusu okamati mwana wana obwaki ye. Po tozala na bana oyo mama na ye na papa na ye, papa azwi mwasi mosusu, akamati mwana wana abwaki ye, mama abwaki po alingi te mwana ya mbanda na ye. Eza pasi yango tozosouffrir, tokosala ndenge nini biso tozwi bana wana na mama Tchala tozokende na bana wana na liboso. Eza pasi. Est-ce que banda bozwi Mariana awa, est-ce que ça na mutu moko ya famille na yasi amonana ya kutala mwana? Jusque lelo bana nyonso tozali na ngungu awa, mutu moko ya famille, même papa, même maman, même noko, même tata mwasi, mutu moko aso yawa azate. Tozokende na bango kaka ndenge Nzambe alobi tukamba bango lukula bana na biso. Yango ezosala biso pasi. Nazolelela bato nyonso oyo bapapa bamama ya Congo bayebake soki oza na mwana, zwa mwana wana bokola ye kende na ye jusque na suka. Bwaka mwana pamba te pasi kozwi mwasi mosusu otiki mwana. Ozwi mwana mosusu dernièrement il n'y a pas 2 mois baboti na ye noko na ye abwaki ye. Mpona nini? Makambo ya verre ya ndako, verre pamba. Mwana azwi verre po amela na kati ya amela mai, mwasi ya noko na ye alobi po ya nini ozwi verre ya noko na yo. Ye alobi po ya nini akende noko ye alobi po ya nini ozwaki verre na ngai, abeti mwana. Alongoli mwana na butu na 1h du matin, a chassé mwana. Ozali mokonzi ngai, ozali mosungi ngai. Kolo Yesu, kolo Yesu, kolo Yesu, kolo Yesu. Les cœurs brisés et endeuillés ont une raison de se réjouir et de garder espoir parce que Jésus est vivant. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse.
makasi natanga na makomi esikolo bakinongai naza mutu naza mokila tembo. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort est un intrus douloureux. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort est un intrus douloureux. Makati ya Mariam eza pasi. Tuzangi mwana moko ya butosi, tuzangi mwana moko oyo alingaka sala biso malamu parce que tubandi kutia ye mutema nyonso epana ye. Donc ipesi biso pasi makasi. Voilà ka moi historique ya Mariam nde biso tuzuriaki Mariam. Merci beaucoup en tout cas papa. Bande konumo bolandi o papa lobi. Tozo ko constater na ba mabala ezo salama. Soki to moni mama azobota te, to na libala na mwana zate ekomi makambo ebele. Ekomi makambo ebele, couple ekomi dérangé, parfois moi c'est ekomi dérangé par mobile. Mais tant on penza ba kosala bino grâce à kobota mwana yango, lobi kuna mwana akomi problème pona bato mosusu. Pe lobi kuna soki famille yango peze ko luka mwana et que bazui mwana et que ba parents bakufi mwana lobi abwakami. Alors tozala na eloko na kati ya motema ke soki vraiment oyoza na mwana posa ya mwana bota luka. Mais soko moni koza motema te okoma na suka ko luka na yo pété. Elo Maria na tiki biso bato babwaka ezali tata na mama na ye. Mariana comme la kati ya orphelinat bato ba parce qu'elle a jamais connu Mariane. Le Maria makei ayebi que azaki na bato bayambaki ye bato babokolaki bato basungaki ye. Mais Mariana azalaki na mwa kokoso Mariana tiki biso lelo. Bon alingi na se tourner vers papa msaza pembeni awa. Ayebi que mwana wana Mariam azali mwana moko docile. Azaki calme. Azaki na mwa timidité moke. Bon, sikoyo azaki vraiment na facilité ya koyoka mateya tozopesa po mosala na biso en tant que baéducateur tozwaka oyo babwaki toza na mitema ya kobokola toza na mitema ya kolakisa po bana oyo babengami bana ya balabala abotaka bana te eza batata na bamama oyo baboti bana oyo baza na facilité ya kolakisa bango nzela ya malamu te mpo na kati ya société bambebe yaka malamu kolakisa mwana nzela ya bomoi malamu kolakisa mwana nzela ya losambo soki obwaki suka ekozala nini bapesa biso mitema wana ya koyamba bango oyo bakoseli kindoki oyo balobi boye makambo ebele toza na bango tozali koéduke bango en tant que baéducateur. Mais oyo ya mabe esali pasi eza ke mwana ofandi na ye 3 ans tout d'un coup atiki biso. Oyo nyonso amoni ke aza na ilamba aza na iloko kolia aza na mwa iloko moko boye bakisi tout ça aye kotika po tosunga baye batikali awo toza na mokumba munene baza na classe bazotanga baza na posa cahier bic crayon ainsi de suite baza na posa bilamba baza na posa biloko ebele. Donc yango wana oyo amoni ke aza na motema ya kosunga lokola biso ameka kopusa na pembeni na biso mpona kosunga
crois que moke nazalaki nango ya kobakisa yango. Donc par là nalingi lisusu kobakisa ndenge papa alobi que na moke tozala nango topesaka toujours tozelaka tozala nango ebele te nazwaka bapel nazwaka bapromesse mais ezoko se réaliser vraiment te soki yo moto ozala no promettre kobengaki ngo bisinga que non nakokoma kuna nakokoma mais otikali kokoma te peut-être que soki yo yaka peut-être soki otiaka mpe loboko na yo baswani ngai ozala autrement tolobaka te kaka que non nakosala mais tozosala te nga ba toujours bosala yango mpo na ngai te mais tosala yango mpo na bana mpo na baorphelin tozomona mindele bafriperi tozolata tozotaka kaka kuna epa na bango babiloko so tozomona ezotepa ya bana bango emiso mona babiloko moko ya bie batindeli biso mais mpo anini biso toki kopesa bato bazozanga te kopesa bana bazozanga te tosalaka toujours makambo te ntango likambo ekweli biso tosala yango ntango tomoni ke moto moko aleli moto moko agangi nzambe akobandotika biso te parce que secret akopambwama c'est le donner. C'est le donner. Quand tu donnes, tu en auras. Et d'abord, ça n'a pas été dit, celui qui donne, prête à Dieu. Parce que tout le monde n'a pas un cœur, il y a mais tu peux ça courage, en les aidant. Donc c'est très important. Papa vous a dit qu'ils n'ont pas encore des partenaires. Mais c'est vraiment insuffisant. Il y aura goutte la carte océan. Il n'y a encore rien. Donc venez s'il vous plaît aider ces centres ici. Ce qui c'est pas maman Aza Pembe va se présenter. On a bien que maman Abana. ala kisa makani kolamba fufu soki mama kuna za na centre na bala kuna ya kotonga ya ba esthétique ya bakuna yepe koto azola kisa ba marraine kolamba fufu kolamba kosukola mwa bilamba komeka kokoche yetu et tout donc maman na biso kuna mama Marianne ya Marianne na digo bisanga par rapport ya bana oyo batikali. Merci maman Valence. Ah, on a joué cocaté. On a joué qu'on a perdu le rabouya. Ça fait 3 ans que maman l'a femme de Mariam. Mariam n'a joué qui est première fille nangai. Mariam n'a cadré ma casse. N'a pas qui a eu au soukolé lambate. A eu au lambate. Ebine bosukola basani tenga moko na prendre sala wana ndemba mama sala za sona bibina yebike Maria mazali Maria tikelo charge baleki Maria mama et pas Maria na tikali kuluka makamu susute mwana moko très dossier na tongo nyons Maria osaranje na baleki na ye classe e boken Mariam na sima baleki liboso kozonga na bango Mariam na sima baleki liboso eloko ezotungisanga na botema siko Mariam awa kei baleki na classe wangoken ndenge ni encadré na bango kuna nani tozalaki na Mariam antuka na sepelaki makasi na Mariam makamnyoso nazo sepela na ye makasi aza mwana ata bango babwaki nga nazwa na nga bana na ngai bango nzamba pesa nga bango na boko la kana zalaka na susi mususu te butu moi nazalaka na bango kaka okufa ya Mariam nazomona ngo étrange nazo comprendre te keza solo ke Mariam akufito akendaki classe to Mariam akendaki Wednesday na tinda kaye nazo yeba te meta unazomona ke usuna bandi kumona ke bana mususu bazali Maria mazate ere ya kokanga porte Maria mazokota te ezoli kilanga na motema nini esalminga ke nzambe Maria makota na ndako te pona nini Maria makosingai to fandi na ye balambi dimanche na pena kende ke paite to fandi na ye kana mo na bimise libanda to fandi balamba biloko Maria mokolene koliate to tuni biloko nyonso mwana boyi ayiko ndima spaghetti mama kati ya pesi mbongo to soyo spaghetti na lambinga moko na tieli na standi na zotala zolia baleki na babandi ko tunisa ayiko tikela bisote ayiko tikela ya lia fufute
ti alieli mama bombelanga ona kolia après nake kobomba na 19h na Maria molali mingi telema tosala physique biso wana tobimi na lupango totamboli balabala tokiti tomati nazotuna Maria minini na mama koloka nazoka pasi mama makoloka ngabe ekoleka nango ti toye kokota na biso 4 tours na sali na butu nazolam kaka nazosimba mwana fièvre te nini te Maria minini mama eloko te makoloka bolala alali na yobondeli Maria nini 4 tours eloko te na tongo lokolo mbule nokaki na ekolamuka mama lokola senga ki dossier na ye na bengi Kevin zwa kele ko tike pa mama nazonga nakende ko bondela babengi nga Maria Masandi na bi na uti wana Natalia ngabe ba na yembangu na kuta mwana bisanzeli ya ver Maria nini boy na ibenga munganga mbangu na zuye na munganga to simbi tina hospital munganga batu treatment yobandi na miniti wana na bengi mama yaka Maria Masandi awo mama zoya mbangu na miniti muke traitement bazo sala wana perfusion ekoti kutu tena nzoto Maria na kidiba kaboy mwana kenga kakaboy ezolekelanga nazo comprendre te nzambe. La mort ne respecte personne. La mort ne respecte pas la jeunesse. La mort est un intrus douloureux. Je veux exprimer mon désir, celui de t'adorer, mon roi. Donc là, nous avons les enfants de Maman Tchala. Je suis venue spécialement pour... vous savez pourquoi, non? Marianne est partie, n'est-ce pas? Marianne n'est plus avec nous. Marianne est partie. Cela, il faut que Pékisabi sauter, il faut que Pékisabi noter pour continuer à vivre. Nous avons seulement à dire merci à qui? À Dieu. Nous avons montré à cela que Marianne a la cascade na biso, toye bana, tous à la makasi. Mais il va y avoir de la mingi. C'est normal. Hein? Mais ceux qui sont beaucoup maladie, beaucoup ça passe na papa, na maman, na batu nyonso baza aw. Oui bien go. Oui, vous ça passe. Hein? Oui, vous ça passe. Ceux qui sont nyonso bobeli aw. Maman mon maman temele comme maman wakakisi. Bon ya classe et comme maman ya kontrolo mususu. Donc, bon ben loko moko que nous allons nous permettre. Le quoi nous allons permettre bino bo bisa nzambe pesa biso makasi. En période de deuil, la lecture des psaumes apporte paix et réconfort. Cantique de David, psaume 23. Le Seigneur est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il guide mes pas vers les eaux tranquilles. Il restaure mon être. Il me mène sur les sentiers de la vertu à cause de son nom. Et lorsque je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta canne et ta houlette me rassurent. Tu dresses devant moi une table en présence de mes ennemis. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Da, da, da. Da, da. Oh. Si Dieu m'a mis un rêve dans ton cœur, écris-le.